bitumba oye tokaki na este atre wazalendo ba M23 tokolobela bila nango ezandenge nini donc un cardinal oye azana bana 9 auti kobali samwana na ye moko ya mwasi me azoko sabato kolata sutani alata kakale sote donc ye pa ma sœur atombolika sutana ale nyatatolika. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Moko na bino molobeli ya bana mboka, molobeli ya Congo, historien de l'IDPS, chargé des analyses politiques de la République démocratique du Congo. Na likili susu netando ike, oyo na yeko pesa bino basango ya mboka na biso. Lelo toko solo la makambo ebele. Parce que ce qui est mon histoire, c'est que la télévision est que ma bézali. Lélo, politique est changée, couleur. Tous ceux solo là, il y a Liboso, arrestation. Oyo. Ou bien, Tobengango, interpellation, ou bien interpellé. Mesambongo, prêtre politicien. Donc, Moussa Lanzamboyo, azo sa la politique. Moto azo fingi sa honneur, l'église catholique, Ambongo. Lelo toko bele lae, Bokoyoka. Tolobaka nabinu ke Ambongo akoza la premier cardinal émilié. Moto ya lata ka sutane sa kaleso. Don mosala nzambo oyo. Ndumba. Moto azola ta sutane sa kaleso. Tokolobela likambo na ye. Tokolobela likambo voyage ya mokonza mboka na mikila poto. Nini basololi na balma. Nini basoloni na ba français parce que lelo nangonga oyo nazolo ba awa mokonza mboka azana kati ya Élysée autari kokutana na bato les tous les deux chambres ba député français ba français bazo senga nini Simon Kimbango c'est un grand prophète alobaka boye mundela kokoma moto moindo. Moto moyinda kokoma mundele makoki yango ekokisami tokolobela yango tokolobela bitumba oye tokaki na este atre wazalendo ba M23 tokolobela bila nango ezandenge nini pe tokolobela atre bisimwa na konai nanga balingai babeta na masasi M23 ya ba Congolais na M23 ya ba Rwandais. Masasi linga ketoka. Tokolobela lisusu. Makambo etali Joseph Kabila. Koma Joseph Kabila ba blokeye na Uganda. Wana tokolobela ngo. Je pense. Tobani wane zalaki. Rien ke ba sujet na introduction. To bandili kambo ya tata oyo azana nef afan. Donc un cardinal oyo azana bana nef. Auti kobali samwana na ye moko ya mwasi me azoko sabato kolata sutani alata kakale sote. Donc ye pa ma sœur atombolika sutani ale nyatatolika. Botala bato bazoko sa nzambe wamba azana rezo ya koyembe longi ya Jésus.
boko kosa kabato popo ete bo sala kamabe. Papa wa mazana raison. Raison totale, vraiment. Ambongo, justice congolais, batinde liye convocation, akende ko répondre. Eza e bandi na Kongote, pona yoki, bazoba moko boye, bo eskize, c'est un imbécile. Donc, coordonnateur ya droit de l'homme, aza imbécile, mais azolo bakeno, il est juriste. Donc, juriste yandege, yangona lobaka, il y a beaucoup de personnes, ou bien beaucoup de Congolais, qui a terminé les années académiques, mais pas les études académiques. Yangona Zoloba, un juriste, balobi tout le monde, azana se ya mobeku. Mais batouana balingi bakoumi sambongo, loko la zali kola mibeku. Na France, bakanga prêtre, peba condamnaye 6 ans de prison. Mais prêtre catholique. France est bakangaye. Ponanine. A koma ki ko s'ingere na makambo etali politique ya France. Pe a koma ki moto ya zake fritre azote ka ben formation ya France na libanda ya mboka. Ambongo babengisye na baoyo basala kamibeku. Ambongo alobi boy. Alobi gouvernement congolais. Bangonde bazo soutenir wazalendo. Bazo pesa ba wazalendo. Manduki. Na masas. Pote baboma. Peuple. Peuple oyo ya wapi. M23, c'est une armée rwandaise. Mais tango babunda kana FARDC babo makabanani. Mais wazalendo bazalinde ba banambok ba autochtone. Bazo bunda mabele ya bakoko na bango. Ambongo alobi gouvernement congolais ne motazo financer ba wazalendo pwete babo ma peuple congolais. Yami Bale, Amongo Alobi, Nazali kwa kuraje, Batonyoso bazoke na ngambo ya M23, parce que Tshisekedi alingi partage di gato te, aza egoiste. Nazali kwa kuraje bango bakende, pwete babunda, baye balolenge ya kuarache pouvoir epa ya Tshisekedi. Yami satu, oyo mama kamboyo babengi ambongo selo ba propos na ye. Contre le régime en place, obie contre République démocratique du Congo, ambongo alobi boye. Alobi balikanisation ezana 90%. Nde yango batinde liye, convocation à kende kope sa ba preuve. Papo yala taka sultane sa kaleso. Ambongo. Ndoki sorcier étranger. Bato bako sa nzambe. Oh. Bango bako bala te, bako yeba nzoto ya mwasi te, bako banda ko servir nzambi. Me ambongo azana nefafa. To, ila trope diye, moto ya kelaye, ambongo akosiye. Voilà, basuije, oyo, bayebi sa mbongo akende kopesa ba preve. Soki preve za te,
bako kitisa mbongo na prison oye koya eya totala mokilango ndenge ekozika ambongo azobosana moto abomi mosengo eza kabila pona lokoso ya mbongo na bango batondaka mbongo te moto oyo aboma ichau eza kabila moto oyo aboma malula se mobutu biso tokosimba makila ya mbongo te ambongo sera ekasre a prison mpona makambo oyo yazali kokanisa voilà dossier ya ambongo alula mbongo azali na lokoso ya mbongo dossier ya Hippolyte Kanambe Kazembere alongwe Tanzanie Zambie akiti na Uganda alingaka alongwa Uganda akende wapi akende na Dubai Museveni alobi yo kobima te ti jusqu'à nouvelle ordre soki bapesinga ordre kebima nde yo kobima na minute oyo aza na résidence surveillé na kati ya Uganda parce que Kabila alingaka akende ko rejoindre nanga mais si mité yango boyoki conflit ekoti entre ba M23 ba congolais o bazobenga alliance du fleuve Congo na banani na ba M23 ya ba Rwandais bisimwa coordonnateur obia mokonzi ya ba M23 yena nanga baweleli la baweli mbongo balobi nini balobi boye financement nyonso ewutaka epa Moïse Katumbi na Kabila ekoyaka na maboko ya nanga nanga soki batindi mbongo akomi kolala na Uganda sikoyo bato bazokufa eza ba M23 ya bisimwa parce que nanga aza sur le terrain te mbwa esui mbwa yango balingaki babeta na masasi lobi parce que réponse ya nanga alobi ozalaki très fort te yango obengisaki ngai ngai nde naza très fort yango wana na ye oza na eloko moko ya kolobelanga te bisimu alinga beta ye masasi moto aye kokalme bango eza parin na bango Kagame mpona nini kande ewuti boye kanda wana ewuti boye parce que oyo bazosala eza nini ntango ba M23 balalaki wazalendo atake bango de vendredi a samedi babengi yango base stratégique ya bisimwa ya ba M23 na bamindele na bato yindo bazalaki ebele wario wazalen FARDC banyati bango na ndenge ya mukete ntango banyati bango banyati bisimu alobi no na wilingoma balobi te oyo eza trahison
c'est que nous sommes infiltrés parce que base oyo jamais esa base stratégique na biso comment bato oyo bakoki koyeba base oyo toza nango pe base oyo ezana ba garde funyos pe bato na biso bakufa ebele boye c'est que il faut ba congolais moko ou bien na kati na biso infiltration ezali eh hey, mama e tika toloba tika toloba il y a la part de Dieu et la part des hommes et là qu'on est là kwezala kanangonga nango ni nango esi la kate conflit ya nanga na bisimo ya ngwana conflit ya nanga na bisimo parce que bakufi nde kokufa nde boyoki balingaki ba beta na masasi voilà to évoluer na makambo mosusu. Moi, je pense arrestation y a Jeannette Kabila. À quelque sorte, le malheur est bon. Moto y a pensé biso ba chiffre. Y a ba Rwandais tous. O bazana kati ya Congo ba tous power. C'est Vital Kamerhe. Yango ba nyata ki e dada. Me dossier wana, loko la TV zangonga, toko ya kokota a profondeur na edition mususu. Parce que kamera ebi bango bien. Nzo kande zala ki na mama na kofri. Atre, Rwanda utu, na tous. Voilà Chilombo. Azala envoyé de Dieu à Solo. Il se représente comme David. Et tu as dit que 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 tu as dit totalité ya mission ya David. Est-ce qu'il est pasteur, il est président comme un roi, ce qu'on est calendé, abimisa, banzembo, ou ya koyembe la nzambe, pour la victoire ya Congo. Tokei, na dossier ya voyage ya chef de l'État, na mikili ya poto, mokonzamboka, Atika ki mabele ya bakoko na ye. Akende ki na mikila poto pia peyi ya liboso. Oye akiti ezala Allemagne. Basololi na Allemagne. Allemagne alobi boy. Alobi ngayi na lingina kota na Congo. Indépendamment. Aya comme indépendant na Congo. Mais boyo Kabila koyo ba signé. Allemagne a zolé la gaz. Mais est-ce que les a makamote? Allemagne a lobby Mali leleki. Nazana gaz était ndambo ya gaz o na tikali nangu ekomi muke parce que Poutine akangeli bango batio ya gaz po Poutine nda chauffe Europe na gaz na ye Poutine akangeli bango gaz Allemagne alobi tokende kosala partenariat ganya ganya na zome mabezine na ngai
ya transformation na ya exploitation na ndimi ko sala ganya ganya na République démocratique du Congo. Andimi ko ya kotonga ba chemin de fer tout étendu à République démocratique du Congo pour être métro et banda kutambola ba signé déjà na Allemagne. Allemagne andimi ko ya kotonga ba nzela na ba province o ezali a cravé ba signé. Même au konza mboka yebisi bango boy. Toyo kana libera. Ba société nyon sur traitement de minerais. Na ba société nyon sur exploitation. O bokotia na Congo. Eko zala après 20 ans. Eko tika ya ba Congolais. Soki mbo dimi bo signé. Parce que nazana ba partenaire ebele. Ba signé pe bandini. Voilà. Voyage ya mokonza mboka abimaka pamba pamba te soka abimi yebake mbuma kitoko eko uta kuna. Alongwe na Allemagne akiti na France. Tango akiti na France akutani na parlement français. Asali discours ya munene ya kafu kafu. Discours wane za très profond. Moi je pense que toko ya ko développer discours ya lobaki na parlement française. Tokoti na makambo ya Élysée. Mokonza mboka azana Élysée. Donc, dans la résidence présidentielle, Azali, Azosolola, na Macron, premier sujet, Oyoba Sololi, Ezali Likambo et Tali, pour la société na Bangoya Total. Parce que mokonza mboka gouvernement congolais ba wuti koboto la totale licence. Aya na Congo afuta kampa kote. Azana nyongo ya Congo soki prise au moins ba 15 milliards de dollars comme ça. Parce que banda France akota na Congo afuta ka taxe te. Ne ba botola ye licence de permis. Donc permis d'exploitation. Ako ki ko zoate loko mokote na kati ya Congo. Kaka na pouvoir ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ya mi bale. Oyo ba sololi. Comment France a encore cote en Afrique? Moto a copé sa France. Pardon. Nzela. Il y a encore en Afrique et la République démocratique du Congo. Il y a mis ça. Makambo et Italie. Usine ya ba batterie électrique. Parce que boyebi ke capital ya cobalt na monde eza RDC parce que biso tozali na 90% ya cobalt na monde entier. Leza na epa na biso. Mais cobalt ne faut pas ça la batterie électrique. Yango France andimi kolongolezi na yekuna aya kotongango na RDC.
Quatrième sujet, Oba Sololi. Mokonzambo ka ebisi bango na kotikala kakosa na bino ba kontra ya Union Européenne. Pays na pays a ko dépendre ye moko autonome. Voilà makamboyo mokonzamboka a sololi pe tokoya kokota makambo ebele parce que ba dossier a signé plus ou moins 80 accords pour na makambo etali opération économique entre France RDC tokoya kotangela bino ba société oyo bazoya nango na kati ya RDC pwete baya kweplate yango pwete bakongole bazwa musala. Voilà masolo oyo tokwakai kosolola lelo nazali sanse ya koshite awa. Historien de l'Ido Pass, chargé des analyses politiques de la République démocratique du Congo. Numéro nanga ya téléphone yango bosunga biso bandeko musala nyoso sa partenaire et simbate bopesa bosunga ba chaîne oyo na ba matériel sophistiqué ba caméra ya bien to fungula même télévision locale eko zala malamu. Soki bobengi ke non le kana aja setel meme chene oyo bokomona numero nango ezali wana ba afishaka yango meme pa na ngai okobenga natindi ba kamera natindi boye eko pesa biso facilité ya kosala musala kitoko ba image ya bien parce que tozana ba espère ya bien ba cameraman oyo bazo filmer kitoko pe ba journaliste ya bien ya qualité bana mboka ba congolais de père et de mère oyo akolinga soutenir nga financement a soutenir ngai bo soutenir biso bandeko ekoza la pe bien matériellement. Okolo bakeno historien de l'IDPS. Kende kozwa kota ke ya voiture moko na chelio na mai. Ayebike ba voiture na poto e kutaka cherete. Mesoko chelinga na mai ata oyo tambola wana na bolingwa nzambe. Okochela nga ata na mai na yeko retirango awa. Parce que musala tozo sala ezo senga ba déplacement. Ya moi bien. Bandeko bazana ba Dubai kete se ça coûte combien osombelinga ata yeste ya bien ekozala bien ata jeep pourquoi pas jeep osombelinga na bandeko tambola pona ko sauver Congo na ba province na Kinshasa partout na Butu kende formation moko ezabo mais yo zana elo kote ozana mutu kate okenendengeni ifo okoma ka sur le terrain pote to ya ko informa kabino. Merci beaucoup na yebi ke bosi boyoki historien de l'Ido Pass na yebi ke nzamba ko sunga bino pote bosunga ngai. En tout cas nous souffrons tozolo bela mboka tozali sase ya ko défendre mboka na biso ti Nali Fobo. Plus 243 84 13 68 561. Plus 243 84 13 68 561. Historien de l'Ido Pass. Bino moko boyebi. Zamba lola. Apambola bino. Zambi. Azwa lukumu. Merci beaucoup.